nzambe penza abatela abakisa elebi nake koluka na mobali bapolisier bazokanga biso toyebi eloko te bakokanga biso réponse eza te. Merci pour la confiance et la fidélité. Ya koyeba ki vous a tellement belé ya kolanda édition ya mokolo lelo yango ebandimbo tenemi. Na parlement panafricain, honorable Marie-Thérèse Wango yazwa ki part na séance plénière ici kawapi yokisaki mongongo ya République démocratique du Congo. شكرا معالي النائب من أوغندا وأدعو معالي النائب ماري تيريزي وانغيو من DRC. Merci, honorable président, pour la parole. Je soutiens la motion et félicite nos collègues du caucus de l'Afrique de l'Ouest. Honorable président, les violences qui se passent en Afrique du Sud ne peuvent jamais contribuer à l'unité africaine. Aucun pays ne se développe par ses propres citoyens. Honorable président, avant, la peur de ces violences était du côté de ceux qui vivent dans l'illégalité. Mais aujourd'hui, même ceux qui sont en ordre ou dans la légalité, qui contribuent d'une manière ou d'une autre au développement de ces pays, vivent dans la peur. J'en suis moi-même un exemple. J'ai 2 résidences et des enfants qui étudient ici depuis 2016. Sur les 6 enfants, 3 ont fini l'université et sont rentrés au pays. Mais les récentes violences ont tellement fait peur que je suis obligé de prendre ma cadette de 12 ans et d'arrêter ses études pour rentrer avec elle. Par peur d'être agressée un jour. Au-delà des violences, l'obtention du visa d'études à partir de l'Afrique du Sud devient un calvaire. Honorable président, j'ai des amis sud-africains qui vivent dans notre pays, principalement dans la ville de Lubumbashi, et qui y travaillent tranquillement. Je recommande à l'Union africaine de jouer son rôle d'unificateur en prenant des mesures qui mettront fin à ces violences qui risquent de dégénérer et causer des divisions qui n'apporteront pas la paix et l'unité de l'Afrique. Je vous remercie. Ensemble pour la République, parti cher ya chairman Moïse Katumbi Tchapwe, basalaki présentation ya ba mobilisateur et sensibilisateur ya sika na cadre ya jeunesse bozo ba détail ne demo. Siège national ya parti politique Ensemble pour la République, parti cher ya Moïse Katumbi Tchapwe et servaki des cadres lobieleki na cérémonie monene ya présentation officielle ya ba mobilisateur pe sensibilisateur ya ba jeune pe ba nouveau talent ya parti na présence ya coordonnateur ya ville province ya Kinshasa pe ya coordonnatrice ya Ligue des femmes ya parti délégué général ya Ligue de jeunes Atalisike ba sensibilisateur pe mobilisateur oyo bazali na mission ya sensibiliser ba jeunes na ba idéo ya parti Ensemble pour la République. Permettez-moi avant toute chose d'exprimer ma gratitude au président national Moïse Katumbi pour m'avoir une fois de plus nommé au sein du bureau politique au titre de délégué général en charge des ligues des jeunes et nouveaux talents. L'avenir d'une organisation politique repose sur sa capacité à préparer la relève, à encadrer la jeunesse et à faire émerger les nouveaux talents, capables de porter sa vision et ses idéaux. C'est dans cette perspective que j'ai procédé à la désignation des mobilisateurs et sensibilisateurs qui me seconderont dans l'exercice de mes fonctions comme délégué général en charge des ligues des jeunes et nouveaux talents. Leur mission est noble et essentielle. Ils auront notamment pour responsabilité d'identifier les jeunes leaders et les nouveaux talents à travers nos communes, nos quartiers, nos universités, nos milieux professionnels et associatifs,
de sensibiliser la jeunesse aux idéaux et aux valeurs de notre parti, de recruter de nouveaux adhérents afin de renforcer notre implantation et notre présence auprès de jeunes, d'encourager la participation active des jeunes à la politique citoyenne, de constituer un pont permanent entre les aspirations de la jeunesse et les orientations de notre parti. Nos mobilisateurs et sensibilisateurs auront pour mission immédiate et essentielle d'aller à la rencontre de la jeunesse, par ailleurs nouveaux talents, afin de les informer, de les sensibiliser et de les mobiliser autour de la défense de la Constitution pour dire non à son changement et pas du troisième mandat de M. Félix, pour M. Félix Tshisekedi. Coordonnateur principal de la ville ya Kinshasa, honorable Mike Mukebai, a procédé à la remise. Il y a matériel, il y a misala loco la statue, drapeau, mégaphone et gilet bleu. Coordonnateur national de la jeunesse Kasi esengo na yo ozali sous makasi tango lobi sima ya cordon na bino utalisa bana kisasa usao kwa usao bobi te twali tumba makasi na Félix Tshisekedi pa makambo na yo kobongo ya mobeko likundi musabu usala ezali bato baya ensemble vimba e ya monene tango tukupelela totelema. Et Sengeli Boyebaki objectif ezali ya atteindre 3850 gilets bleus à raison de 10 par quartier, 50 000 gilets bleus pour na 50 000 avenues où ezali ko composer ville province ya Kinshasa en raison de 10 par avenue. Et que yo Nakananga, secrétaire général adjoint ya UDPS de Bizubou Balola, l'homme de la paix azali ko poursuivre ba série ya ba concertation pour la kovandisa Indusa nakati ya parti présidentiel. Au lendemain, il y a un meeting na permanence ya parti Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Kananga, délégation et poursuivaki mission na bango na ba série ya ba consultation na ba différentes structures ya parti. Ba échange ezalaki organisé na permanence ya UDPS Sika Wapi et permetaki na ba responsable pe ba militant ba s'exprimer librement sur oyetali parti na bango, ba préoccupation na bango pe ba attente na bango. Et Sengeli Boyebake ba décision oyo ekobima na ba travaux oyo et kozala rendu public lors ya rencontre oyo kolandisama na ba combattant pe ba combattante na permanence ya parti. Étape oyo ezali ko constitué na aboutissement ya mission oyo ekumbami na l'homme de la paix, le secrétaire général adjoint ya UDPS de Bizubou Balola na objectif ya ko assurer application effective ya ba circulaire 002 P003 signé na secrétaire général Augustin Kabouya dit AK47 afin ya ko consolider bomoko cohésion pe discipline na fédération ya Kananga. Yeke yo Na message moko diffusé na Swahili na Lubumbashi, Raphaël Katebe Katoto ya Bengi communauté Katangezo bazala na bomoko basede na manipulation te et surtout bazala très vigilant. Merci beaucoup. Mais batoto ya Katanga ile mina miomba ni kusema mubakie bote ini pamoja na musie dilese distraire kuile ma intoxication ma manipulation parce que les ma intoxication na manipulation haina muentere yenu bego naifanya muentere yabo juu ya kusema papate kichi bekale hapa papate fuashi tout ça donc haina muentere yenu, au contraire ile ma manipulation na ma intoxication
itenda paka kumicreye tena malheur ingine muko deja malheur donc itampire. Donc tubambane mkono kwa mkono na tutumike pamoja, tutafute manjia na masolution ya kuresoudre hii maproblème tuko nayo, hii malheur tukwamo. Ce n'est pas ile intoxication ya kusema ule hivi njoo itaresoudre maproblème. Hii miaka yote belikuwa bale benyewe wanasema sio kwa pouvoir belifanya nini? Abakufanya kintu kama belifanya kabioke mzuri, kama leo hatuna maproblème. Si leo tuko maproblème ni grâce yabo ya vile belifanya ndio binatuweka kwa hii situation leo. Donc abana na mallesion ya kusema batupatie. Et puis hii miaka yote belikala, qu'est-ce qu'ils ont oublié ya kufanya leo ndio batakuwa kufanya? Donc na miomba watoto ya Katanga mufungule macho, mkuwe lucide, mshanze kuanguka mwile mapiège ma intoxication. Ce n'est pas kama banakupatia $100 au $1000 umeme leo itaisha, kesho maisha iko naendelea, batoto beko mkuteso. Solution balisema kata mbible, kama unanipatia samaki moja mimi nitakulia leo, mimi nafurahi, na kesho njala iko kwako, unifundishe namna gani ya kulopola samaki, njoo pase nyo kazi nitenda nayo, njoo nitapata samaki. Ma solution haina ile masolution za kumipatia kusema bego na tutamu yotoka anafungula kadirisha anakutupia $10 asema mulo fulani munaona bunga hii kale $10 kesho sikanaisha bunga hii inaisha. Qu'est-ce que belifanya maprogramu ya kusema mkuwe na kazi mutumike, na ile kazi njo kila mwezi itaanza kumipatia salaire, na ile salaire mutasaidia entretenir famille yenu, batoto kwenda kwa masomo. Ni kale $10 be kutumia mudirisha njo katabapeleka eko maladi kwa hospital tout ça. Donc il faut batoto Katanga mufungule macho, mshanguke mwile mapiège mwile matentation yote, parce que vile vyote vile wanafanya ni vya kule na hakuna kule batampeleka, parce que mulibapaka deja chance pendant miaka na miaka na muliona malimite yabo kule lifika. Donc na miomba tuungane mkono kwa mkono na tuendelee kuendelesha nchi yetu iende mzuri, na mipigia asante sana. Salut les amis, obligatoire Lobeleki, beaucoup sur la commune Yantsele, les très dynamiques Franck Mbo de la Messo Azalaki na terrain Bolanda. Maman, est-ce que nous avons ngana zo lingana leka ngabona lekawa ngabona lekawa buda pote pote chapeau bile boyoka non bile boyoka kate na lo bile boyoka kate que le reza kwano salo otaya kuwa la sita yaola tapensa yabo la tape wapi akusaliwa bolo ngana mama la tape asante sana bolo mama bolo otala wapi na mama msoko tape lo kita Na 14e rue na quartier Kimbangu tuzali bongo na commune ya Kalambo bamelaka maya mabulu ti mokolo lelo zali sawa pasi na population. Ezo sala na pasi makambo zali koleka na awa na 14e rue tozali na quartier Kimbangu, plus précisément na commune ya Kalamu. Ndenge kaka bozali komona boye awa bokondima teke population bamelaka mai ya libulu oyo bozali komona yango pe baselaka misala nyonso pour depuis 2019 bamona nanu mai ya régie des eaux lisusu na barobine na bango te, barobine ekauka ebongo peso ki otali libulu yango façon bazali kotokela mai na place ezaleli okoyoka mawa yoka lisolo 2019 avenir obimba oyo tomo kobika kuza libulu mono ya bulu antenne okomo bikisa biso awa depuis confinement, donc premier confinement, deuxième confinement, tout banda wana
donc ti lelo to suna mai te na be na biko 14 mairie o nyonso kimbangu na kala mwa to suna mai te mai zala su ba bongisa biso to bani ba ko bongisa ti po to yo ka su iva moza kolo kuna eza ya okangama ba bongisa on ba déboucher comme ça biso to zo mai ba bongisa mai na bango po do perdre ba client ba perdre déjà si on perdre ba client c'est me perdre tout kala mais on se sent mal donc ça mal pour ça la même pour to lambelango to zo bamsuku ba melango kutu et ça malade et on cause to éviter to banda ka boye ka confirmer ka boye mai za la soute ma so ba ba dem ko la mai za la on se sent mal et ça so bien que to même ma boulot boye tala ka de to pe zone image no to mai ona to kana kati RDC ana Kinshasa to nyoko makana mai pona nini papa na nina yeba so dans la RDC mais so dans la RDC pourquoi banda to ça de 3 ans yango to zanga mai surtout na baba na so 14 mai yebi makate mai o ndeti ngana za mutama na lamba spaghetti na lamba daga mesa na neza sikoyo ndenge ni na kende ndambela mai ya liburu pour que la so eza bouché boluki ba tua minene vraiment o ba na facile ya kotoka mai liboso kuna kaleza ki mwa maba ndeka so mama ezo mama ine des mboka pe beba déjà to la muka rapete mais mai ebima rapete ata bola mu ine bo mona pe mai te des bo mona pe mai te pour lui dire solution pardon banzo de été beli biso li ko même ke de luka ba mai ko memanga na mutu nzoto de été beli don ngana age na ngade na bana da 6 sikoyo so kinzo tango kufi bana na mta boko langa ba mai ya de bulu mai pasi no fonga na nzila mai ye toka mai mai pasi penza mai ya de bulu to sepelite mai ya de bulu penza ezalaka mai ya de bulu ezalaka te no fonga na nzila toka mai tala neti mona oyo façon azali kotokela mai na risque nyonso ki adinda na libulu en plus libulu yango mariage na courant ndenge kaka SNEL na régie des eaux banyokolaka population ya Kinshasa. Mama olobi nini yango fongo nyonso komaka pasi na ba mai pasi kolia pasi nyonso pasi kokilango ekufa otoni toyeba pete régie des eaux ça le lokote mai ezate courant balonge ezalaka te Papa directeur ya régie des eaux Papa David Chilumba kokamwate ndenge omimoni awa izande pona 14e ri na Kimbangu na komini ya Kalamu bazali kosepela te yango balobi yomoko nanu yaka awa omekata kopo moko ebongo tala ndenge ko se sentir ya pasi yeke yo banzo de été beli biso li ko même ke de luka ba mai ko memanga na mutu nzoto de été beli don ngana age na ngade na bana da 6 sikoyo so kinzo tango kufi bana na mta boko langa ba escroquerie à ciel ouvert ezali kosalama ba opérateur ya réseau cellulaire bozali kolobelo côté y compris la service ya sécurité bazali ko escroquer batu na ba téléphone na ba message ya lokuta bolandeli mako na ville province ya Kinshasa mikolo oyo ebandi pe mwakala kasi okomona ke na ba telefone na biso ba message moko ekotaka ebanaka te soki pe nani atindaka yango okomona mususu akomi o gagné poste moko na musala contacter numéro yo mbangu message mususu okoya o ndeko na yo asali accident na nzela tinda mbongo mbangu mususu pe okomona o madame soki nani soki madame Sirène akabeli yo mbongo yango population ezali komi tuna et komi vraiment fréquent na ndenge ya kosakana te bato ebele pe ba perdre ba mbongo na bango est-ce que na ba réseau na biso oyo tozalaka na yango awa pona kotanga kombo te kasi surtout réseau wana ba message wana eleki est-ce que bokokaka contrôler yango te population et réagir ba message wana yaka mingi omonanga madame Elisabeth les câbles boyena boyefisala botina kopesa mbongo bapesa bakomaka ba mbongo ba monta moka ebele mais neba une fois pour auparavant to ba message na ndi banoya ya mona ndé kubanga mais une fois na bité na mekano koyeba so réellement bapesa vraiment mbongo ngo ya solo
nabenga numéro ngo menzoka eza azana escroc akomi susu bavana sunga yo tindenga numbongo boye tindenga numbo yo biyo tindenga message sunganga sko nga na za mbongo te yo na linyo sunganga ale sko nga sumbo na tindele na rozwa wapi tindenga landela baza ba escroc et puis na ki obandoni mais ba message ani ya nango bon eza ba escroc mo boye basala ba biloko wana arrivant ba famo boye message ekoti boye na tangi batindelanga mbongo bakomi elenga kutu message kete totelo message ya mbongo kende epai na compte kende na banque okende kozwa mais babiloko moko kaka compliqué ya nakomi kuna vraiment eza nde ya solo te nzoka balinga aescroke ngai ese komelanga basirene na otindela mbongo mo boye naosala boye bakoma batindela so bamessage wana bati kosala makambo wana eza mabe eza réseau mabe mpenza makasi bati kosala bongo tosepela nango te ya solo ese ekotaka message ya escroquerie ekotaka eza na mokolo moko ekotaka eza nayebi mpe moto yango te abengaka na numero na ngai ke mama natindeli yo mbongo okende kozwa mbongo wana luka numero kabili mo eza pembeni na bino okende koretire mbongo bon nga pete mayebaki te nake na kabine wana quelque part na komi ngai tala bapesi Israel batindeli ngai numero moko efana kozwa mbongo na mpesa quoi nake kozwa mbongo ntango kuna moto akabine esi ngai omoi soko opesi numero na ngai ntango mokopesa moto wana kuna omona kosala nini akobenda ngai mbongo nyonso to ezaka numero bakosaka eza numero ya faux ndenge pene kozonga ngai babenge eza numero kozaka ya faux effectivement mpe komela ngai anaye mpe kokata numero yango ebengaka presque 2 fois mobimba akenda mpena 2 fois na kabine donc moto akabine nde sikoyo afongolanga ke mama mami ezaka lokuta na province Kinshasa bato ebele baza déjà na problème wana misusu bakutani nango donc eza donc bakutani nango misusu ezwi bango baperdre bambongo na bango bapesi confiance moko boye oyo babengi confiance aveugle oyo bakutani na motu te donc yango wana il faut te bakodénoncer bato oyo bazosala bamisala wana ya mabe mpona konuire gouvernement bamonisa bango ke baza incapable na ngambu mpe ya bakambi ya mboka oyo batali makambu ya communication na télécommunication eske possibilité ya kotrake bato oyo ezalaka te population ezali komituna po laisser aller ya boye bazali komona yango kaka awa na République démocratique du Congo arnaque à ciel ouvert. Bon pona nga na yeba te ba numéro na biso bato ba gérer ba numéro na biso oyo ezala ba mo ba réseau bango moko bon na ebité bato wana bazwa ba numéro na biso wapi po to pesa bango te pesa ba numéro na biso te c'est que elle a maman ba cop na peut-être ba salara ce qui est l'autre gros na rosenga pas gouvernement ay ba kozwa ko se charger na likambo wana pour nini ba biloko ani arrivé la biso basala suivi makasi na bato oyo bazosala makambo wana oyo eza mabe ezodétruire lisusu makambo ebele na mboka na biso nde eloko na koyebisa gouvernement na biso mpe na bakonzi nyonso oyo baza likolo baveye makasi na biloko ezosalema na mboka na biso oyo nakoba nini na gouvernement ezake ayeba nini a renforcer sécurité na côté ya communication parce que ministre ya communication ayeba nini aza susu na bamatériel oyo ekoki korepérer bango facilement soki bazosala escroquerie wana mpona kokanga bango bato ebele bazolela bambongo na bango misusu baokanisa bango miyibi me nzoka nde eza bango te surtout réseau oyo wana baliaka batu ba crédit pamba ba forfait silaka na ndenge ya kosakana te kote kuna kutu koloba te po ba message ezo wutela makasi kote na bino na bombi kombo lobi na kotanga kasi oyo yebi réseau ngo bisika zali kolandelema oyo amitangela kombo na ndenge na ye dossier à suivre. Gouvernement ngala papa tolo ba yemo kaka nde gouvernement etala nanu loko wana amikana ko landela ba biloko wana surtout ba mikata ko bloquer ba biloko mutusu pe na ba téléphone pour même téléphone peut zobe bisa même bana mi bazobe ba yaya Bolingi Kinshasa ezala na bopeto bo contacter Trash Pickup. Kinshasa ozalaka na République démocratique du Congo yokelanga nanu eloko oyo
kaka ndenge nayebisaka bino ke assainissement ya ville province ya Kinshasa eza na solution ndenge pe ezali kosalama. Solution yango eza se na kombo moko Trash Pickup. Trash Pickup SRL entreprise ya mwana mboka Alain Bolela le Donald Trump congolais ezali na ba matériel ya solo pe ba personnel qualifié pour na assainir bandaku na bino, ba entreprise na bino, ba millenniaux sobovandi pe pour na évacuation ya ba déchets. Tout désormais ozalaka na ville province ya Kinshasa na kwa nyonso ozwami fini ba makambo ya kotimola mabulu na kati ya mapangu, fini ba makambo ya kobwaka matiti na balabala, esi la pona libela makambo ya kobelelaka matiti po tomoni biso nyonso makambo basali awa na Kinshasa non seulement ezali malamu te po na environnement na biso, ba santé na biso, kasi ezali pe kobebisa image ya mboka pe befort nyonso oyo bakonzi ya mboka bazali kofournir po na kozongisa Kinshasa na image dango ya kitoko Kin Label. Désormais, bo contacter Trash Pickup. Banoko ozala na entreprise ONG, centre de santé, atabino batu ya ba supermarché, ba particulier kuna na bandaku, eza possible pe okoma partenaire ya Trash Pickup. Tala! Na bakonzi ya mboka, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, ministre provincial ya environnement, message ezali se moko, bo soutenir initiative ya mwana mboka Alain Bolela na entreprise na ye Trash Pickup po ezali ko s'inscrire toujours na logique ya programme ya Kinshasa ezobonga. Trash Pickup suka na boule, suka na idéologie. Heke yo! Oui! Maintenant, c'est mon tour, Azali, prochain album et artiste Jimmy Loco, la voix angélique d'Afrique Azali en pleine préparation, le Bible serré, la ceinture. Jimmy Loco, au studio toujours, ça sera la classe. Ah, oui. Ça va chauffer. Yes. À bientôt, point sur toutes mes plateformes de téléchargement. Préparation de la saison sportive 2026-2027 à Wana Kinshasa. Sa Majesté Sanga Balende Yambujima et Babandaki déjà d'entraînement. C'est les supporters de Sanga Balende Kinshasa qui se sont décidés de commencer l'entraînement aujourd'hui ici. Parmi les joueurs que vous voyez là, il y a les anciens joueurs de Sanga Balende qui ont joué la saison passée, qui étaient ici sur place à Kinshasa en vacances. Et il y a les nouveaux qui sont venus pour leur recrutement. Et bien sûr, le début du championnat pointe déjà à l'horizon. La FECOFA a déjà annoncé le début, le calendrier pour le 30 août. Et Sanga Balende étant une équipe retenue à la Ligue 1, on ne pouvait pas rester comme ça. C'est comme ça que les supporters se sont dit, nous pouvons nous lever en attendant que le staff d'urgence s'organise et nous les supporters nous pouvons faire un pas tout en étant en harmonie avec le staff.
Ça s'est passé comme supporters de Sa Majesté Sanga Balende qui sont réunis ici à Kinshasa, qui se sont mobilisés derrière leur président que je suis et mobilisés derrière leur président que je suis. Nous nous sommes dit, on doit s'élever, on doit lancer le mobile pour le recrutement. On invite les joueurs, ils viendront avec le staff, les anciens joueurs de Sanga Balende qui ont joué en Sanga Balende des saisons passées, qui se sont mobilisés pour recruter 3, 4, 5 joueurs qui peuvent compléter l'équipe qui a joué la saison passée. Merci pour la confiance et fidélité de ce pelaki na ba image bopesa. Merci mingi na John Mouya Zalaki Nasima ya caméra Zalaki encadré na directeur technique na biso Gelor Mouya. Bana tabaki tababa lukana mabele fils Manboika machine na préférable. Zambe penza abadira bakisaleri nake koluka na mobali ba policier bazokanga biso toyebi eloko te bakanga biso réponse ezate